Bonjour peuple congolais partout dans le monde. Bandeko problème na yeli eza problème sérieux. Ya frère Oyoso ki Didi Ipumba. Bandeko Didi Ipumba landanga na bokebi. Neko Didi Ipumba soki Didi Ipumba yeba yango o landanga na bokebi. 1. Tata Honda aza mutu a politiki te. 2. Tata Honda aza mutu a rassemblement te. 3. Ba fideli ya Tata Honda bazaba député te. 4. Keba ndeko. Oza na kati ya France. Oza na Suisse te. Oza na Suède te. Oza na Espagne te. Oza na Portugal te. Oza na Bruxelles te. Oza pe na Hollande te. Oza na Paris. Keba po na kombo ya Bakongo. Bandeko. Bozali ko finga biso mingi. Bozali ko monela biso mingi. Yango na yebisi yo. Tata Honda aza député te. Tata Honda aza mutu a politiki te. Oleki na kati ya media. Otindi soki ba mbwa na yo ba oyo baza na Kinshasa. Opeka ka basala ka soki na internet. Ba kezwa bilili. Bisika ba invita ki bango epa ya ba fidèle ya papa ya Tata Honda. Bino bo bimisi yango bo fingi biso ba Kongo ba ndoki. Obo tala ndoki. Obo tala ndoki. Ndeko. Soki yo Didi Mpumba wana. Oza na lio. Keba. Bandeko na ngaya ba Kongo ebele ba bengi biso. Bandeko ya ba Kongo. Ba oyo ba kulandanga na miniti. Oyo bandeko. Tomitika susu te ba monde la biso. Trop c'est trop. Mwanda Nsemi aza na raison. Azali ko senga fédéralisme na mboka wana. Mwanda Nsemi aza na raison. Azali ko lobela pona kimbamba la wana. Bandeko botala frère oyo. Soki Didi Ipumba. Est-ce que Tata Honda mabenini asalie? Tata Honda azala ka mutu a politiki te. Ba senga ki. Ba sala ba interview kuna. Ba ke ba koti si bango. Na esprit a bien. Ba zui ba image. Ba ye ba komi ko panza yango na kati internet. Ko finga Tata Honda. Ndeko na biso ya Mukongo. Ke ba zaba nduki. Tala Didi Ipumba. Ngana ye ko pesa yo mise en garde. Biso ba mususu. Oye bi biso te. Yope olobaka na internet. Komi mona no star te. Komi mona na yote ke oza danze. O oleki batutu. Keba. Toza na France. Eh? Toza na France. Na yebi si yo susu. Ozo loba na Espagne te. Biso tozo loba na katia France. Eh? Nga na uti Marseille tout de suite. Eh? Bande kwe bele bazo benga ngayi. Na uti Marseille tout de suite. Me. To benga kipe bande kona biso kuna. Ya Tata Honda. Tozo ze la reaksyon na bango. Po to tinde la ki bango bilili wana. To tinde la ki bango bilili wana. E ye ba yango. Bambuwa na yonga na benga ki bango lobi na minwa partir a Marseille. Na benga ki bango. Doki soki yo Didi Ipumba. Fete attention. Po na kombo ya biso ba Kongo. Keba. Ko diabolize. Tata Honda te. Que son âme repose en paix Tata Honda. Tika tradition ya biso ya ba Kongo. Ma benini to sala bino bandeko. To yamba bino soki na ba 1945. Bo uta na likolo kuna. Bisika bo uta. Bo ya na capital. Ya Kongo central. To yamba bino. Bo koma komone la biso. Bo lingi bo mate la biso tina bazolo. Po biso to lo bakate. Bandeko. Nga nazo pesa yo mise en garde soki yo Didi Ipumba. Keba. Oza no danze te. Ba oba mona kayo danze bango. Biso to mona kayo te. Biso tout ozo loba na kati internet. Oza no danze te. O loba ka na BFM TV te. O loba ka na Ero News te. O loba ka pe na soki na ba RTP te. Donc keba. E na yebisi yo oza na Portugal te. Oza na Suisse te, oza na Espagne te, oza na Italie te, mais oza na France, biso toza na France. Donc, okomona biso ka vupa to ye liyo. Po ya mbalo yo,
oya ko diaboliser leader ya ba Congo biso to konganza maye to konganza maye po trop c'est trop. Est-ce que ma beni to sala bino yo soko za muluba? Est-ce que ngai na kokiko kende ko diaboliser tradition iluba o tradition ngala o tradition swahili soki to lobby bo bengi biso ba tribaliste soko botela ki tribali na bino biso to za la ka ba tribalité. Botala 26 candidats. Mou Congo nini bomoni wana. Ma Congo tu bazongi sima. Est-ce que tozo loba? Mboka ngo ezaka kayabino? Biso ba Congo to loba te? Ale yo soki ndidi di mpumba. Na kofinga yote. Poko kumba nga nili par. Ponga na banga ka mutu te. Menazana respect ya mutu. Pona poto mutu ako banga sa mutu azate. Chaki mutu ayana ndenge na ye. Voilà. Allez yo. Soki nini ezwaki yo. Otindi bandeko na yo. Na kati ya Kinshasa. Boke ndeko sala ba interview. Na église. Ya papa ou ya tata onda. Ba yambi bino bie. Obimi. Ozo finga. Botala ba fidèle. Ya ba Congo bandoki. Me ofinga kibiso. Ndeko toyebisi yo. Toyebisi yo. Répétez yango sousou. Répétez yango sousou. Yango tozo yebisa kabino. Bo diaboliza mwandansemi. Bo lingi siko bo diabolize sousou tata onda. Tata onda aza om politiki te. Ba fidèle ya tata onda. Ba salaka na leta mo yinite. Ba fidèle ya tata onda. Ba zaba depite te. Voilà. Donc ngana yeko pesa yo mise en garde. En tant que les nationalistes, ne Congo. Voilà. Pour bino kaka batu bozo le kaka, na ba internet, on dirait ba combattanti moussousou, ou ba moussousou, ba yena combat, kalamingite, ou ba moussousou, tangu ya ba radio boye, bandeko, biso air ba radio lo biko, soki na ba radio bendele, ti ezo lo ba na ba Portugal, biso tozo landa yango. Koko na biso koko nsunda. Abando landa radio lobiko na radio bendele. Po repo kombo ya bendele pa biso ba Congo elobaka. Donc ezo lobela biso makambu ebele. Koko na biso ya mobali era ya alobiko. Bo landa ka radio wana te. Eza radio ya basongolo mpakala. Ale toko lobango na internet po na nini. O biso ba ancien combattant et après. Ancien combattant. O sa fait longtemps oza na komba et après. O sala nini. Occupation ekenda. Nini osala. Cotisation nini osala. Ba vantar ezangatina. Bako ya, o biso to teka papa Simo Kimbangu. Biso ba to teka nlongi ya Congo. Longi ya Congo, mu Congo o ya teka ye to yebiye. Eba ndeko mususu ba komiko kufa. Po tradisyo Congo ba sakana kayangote. Oyo tozo yebisa, oyo soki papa, oyo soki didi di pumba. Azo kanisan donki, donki on dire aloba kana BFM TV. Ou bien na Euronews, ou bien na RTP. Azo kanisa. Donki azuika kaba Congo. Obo talandoki. Neko oyebi tradisyon na bisote. Mwandansemi era kon loba yango. Ke foto kabwana. Toza peple mokote. E luki problem. Mwandansemi era kon loba. Ba masakre. Yaba Congo bo lobe la kayangote. Bo luki problem. Mwandansemi era koloba. Biso ba Congo to koma ba victime e luki problem. Mwandansemi era koloba. Foto zwa independence na biso e luki problem. Siko yo botala ki tribalisme na bino. Toloba toloba te. Soki to lobi, o ba lingi boye, ba lingi boye. Mendeko, biso to loba ki yango. Tro se tro. Tro se tro. Trop, c'est trop. Si koyo bota la papa oyo, frère oyo. Alo baka pe kaka na internet. Bota la makambu oyo autobimisa. Est-ce que tata onda? Asaliye nini? Ba fidèle wana. Ba pauvre ba sœur. Oyo ya biso bazo souffrir. Na kati ya Congo central. Kolia ya pasi mayi ya pasi. Makambu tu ya pasi. Azuye, abimisi bango bandoki. Soki to porte ye plainte. Po yo toko porte yo plainte. Po tozana Paris. Po tozana katia Paris.
bandeko wana obimisi bandoki baza bandeko na biso poto ko porter yo plainte poza na Paris e ko simba oza na Espagne te po ba mususu soko za musika ezo zwa biso bata mais oza na kati ya Paris biso to ko porter yo plainte et voilà to ko porter yo plainte po video wana to bombi yango bandeko na ngai ya ba Congo photo telima to koki komitika boyete to koki komitika boyete to loba to lobate. Ceux qui t'ont lobby, t'ont commis par tribaliste, je m'en fous. Je suis nationaliste, né Congo. Bande Kosiko, botala qui tribaliste. Y'a père Oyo, y'a frère Oyo. Ceux qui disent Mpumba wana. Tata onda ma benini ya salie. Ba finga ba mwandansemi. Mwandansemi ma benini ya salabango. Mwandansemi ba mbongo nini ba lia. Mwandansemi nini ba kaminyo. Ya malunga o ya tambo la kana yangu na Kinshasa. Wapi yangu. Bandaku ya malunga ya mwandansemi bo la kisabiso. Eza la kate. Mwandansemi kolabo. Mwandansemi traître. Mwandansemi boi. Bo la kisabiso. Etika la komona nate. Sikoyo. Bolingi bo bandako diabolize. Tata onda. Neko. Biso to yeko pesa yo mise en garde. Biso ba nationaliste. Toko peso mise en garde. Po biso to kota kakinzonzi. To bengana ki. To bengani. To bengani. To bengani partout, partout dans le monde. To bengani. Na batu ya Afrique, ba bengi biso. Ba lobino, eko zala boyete. Donc, ki per wana o yazana lyo garso wana. Yeba yango na lyo, oza lokalize. Oza bien lokalize. Donc, ki ko sakanate. Oza pe na bagarde te. Awa na poto oza na bagarde te otambo na kabulu yeke comme tout le monde donc ndeko keba keba otambo na comme tout le monde oza pe na bagarde te oza pe na eloko te comme tout le monde donc tika ko diaboliser bandeko na biso ya bakongo batata onda baza ba figure ya Congo central un jour to kwa nora kabango biso bakongo voilà. Et sa tradition na biso. Oyo moni ya tata onda wana ba mipakoli mabele pa na ngai zo lobelanga e lokote. Et sa tradition na ngai. Jamais nga na ko kende pa ba luba, pa ba ngala, pa ba shwaili, pa ba katange. Na kende ko infiltre bango, na kasi ya tradition na bango, na ya na internet, na banda ko diabolize bango. Impossible. Ozi Moïse Katumbe, na ba ser na biso ya ba Congo, obengi ser o ya biso ya Mukongo ndoki. Moïse Katumbe soki nano benga ki yekutu na yebite. Est-ce que ser wana oyebiye? Ndekota la keba. Keba. Ba oyo bazomo na yo danze e pa na bango. Biso tozomo na yo kaka tout à fait mututu. Endenge tozo yebisa yo. Biso to banga kaba tuté. Mais toza na respect à tout le monde. Toza na ba pays étendu na démocratie. Mais ereyinda kabisa to baby sakatu e baby to kangami eto kobima voilà e baby to yindisi eto kangami e après to bimi voilà eh donc ezande ngwana ezate ke o bawana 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 non biso to za ba nationaliste. Donc yango nga na leki na yeko kedisa yo kaka. Info yeba yango na 26 candidats mu Congo nini omuni. Na 26 candidats mu Congo nini omuni. Na tous les 26 candidats. Omoni mu Congo est-ce que bino kaka bikolo tuana. Bolobeli yango ata mu Congo kutwazate bolobeli yango. Bozo wele na ba intérêt ya bino moko. Si bon wele la ba intérêt ya ba ya Congo central. Bon lobe la kayango. Ndeko keba. Ndeko keba. Donc keba bisika olingi o simba. Yambalo yo keba. Tozana 2018. Donc bisika olingo simba. Oko mona biso. Yango nga na yeko yebisa yo. Donc keba. Bisika ozo lobe la. Ozana katia France. Donc, ozo loba kutu na Espagne te, na États-Unis te, na Suède te. Mais ozo loba na katia France, et biso pe to fande na France. Voilà.
alendeko ndenge na yebisio biso to baby saka to kangamaka eto bimaka donc na kombo ya tata Honda sese na yo ba mwana yo oyo tinda kina Kinshasa ofuta ka soki ba $15 soki ba $20 yebisa bango ba keba po biso deja to zwa ki ba contact na ba mbuta na biso ya ba tata Honda eto yebisi bango ba meka susu ko yamba binote eto yebisi yo yebisa bango yebisa bango po biso to ko porter yo plainte po to za na France soki ezalaki na pays mususu elingaki ekoute biso cher mais comme to za na biso na France okola kisabiso kindoki na bango ba lia famille na yo ou bien bango batu ba lia bande ko na bino kuna na l'est voilà na pesi yo mise en garde na za le nationaliste ne Congo na banga ka mutu te na za na respect ya mutu ingeta.